Base ofale misa nzembo na bafare moko rare, bafare moko pentatonique. Bango nzembo ezalaka mabe. Bapublic baza na besoin, bawarrior baza na besoin bayoka contre base azobetela biso Marlène te. Motema nanga ezakaki bapota na banzela nyonso nalekaki, mais depuis namona nanga male, nalelaka lisusu te. Ntango Fally abimaki, namoni même sentiment. Donc sentiment oyo omonaka ntango okutana na Mobutu, yango mpe oyoki ntango okutana na Fally? Ntango pas pour te faire la merveille, Fally pas DiCaprio, hein, la merveille abimi. Donc tala bote, tala azalaka nde boye, akoma nde boye, azokopana yango, hein. Donc c'est ça quoi. Donc oh, namoni na mbala moko bi pa basala passeport, basala passeport, basala passeport, basala passeport. Qualité, vous êtes en présence d'une originalité, une originalité, quelqu'un qui chante avec beaucoup d'harmonie et beaucoup de charme et à son propre terme, à son propre Donc, rythme. Fally Ipupa, chanteur de charme. Chanteur de charme, tout au charme, avec toutes les harmonies et harmoniquement, harmoniquement pentatonique. Vous comprenez, hein? Chante avec son style, avec sa voix, il n'a copié personne. Vous comprenez, hein? Il a avec sa propre voix, avec sa manière de charmer le public, et il charme très bien. Très cher ami balandi ya émission oyo, bato nyonso to balandaka biso, oyo ezali Plateau de Warrior. Plateau de Warrior ezali émission na bino oyo bolingaka mingi. Émission ezalaka présenté par moko ya bino, Bob Kokisa, oyo adédié yango na artiste Fally Ipupa Aigle mpe na bafanatique na ye nyonso, na communauté warrior. Voici votre émission. Bobenga, bomentionne wana soki bozosepela lolenge nini tozosala promotion ya artiste mpe tozoloba bavérité oyo eza bavérité ya artiste na bino. Comme vous le savez, tocommunikaki bino ke tokozala lelo na moko ya bato. Omonaki Fally Ipupa yambaki baami na ye, ekomaki tour ya moko ya bambiaka ya musique na biso na nkombo ya Contrebase. Toye koluka Contrebase lelo parce que ebele mingi balingaki bayeba historique na ye, bacomprendre nani oyo ezali Contrebase oyo tomonaki Fally Ipupa yambaki na résidence na ye. Aujourd'hui naza na Bandal, naza na Bandal na avenue Sundi, awa na avenue ya baFally Ipupa. Et puis na ye pembeni awa na staff Macron, tovandi awa pembeni ya place Fally Ipupa bamelaki Castel na président ya France na Macron, na place Macron awa na Bandal. Donc toye komona Contrebase. Contrebase a expliqué biso. Bato ebele bazoloba Contrebase azwi visa, Contrebase Fally atiaki chicon. Alors toreprésente bino déjà Contrebase. Voilà, merci à vous. Je sais que vous êtes nombreux en train de nous regarder ici, partout place bozwaka Bob Kokisa. Je suis déjà avec Contrebase. Contrebase oyo bomonaki na bafoto na Fally Ipupa Aigle, mais c'est l'Aigle ayambaki Contrebase. Toza awa na Bandal na Contrebase. Mbote Contrebase. Ouais, c'est toujours toujours, toujours, oui, oui. Chaque monde, ouais, ça va. Ouais. C'est ça. Tobanda mbala moko na nani, Contrebase, oyebi ke succès mabe. Mais comment, mais moi je savais déjà que c'est. Moi c'est marqué depuis 1000 combats, 1000 victoires. 1000 combats, 1000 victoires. Mon gars, c'est compétiteur. Comment voulez-vous que ça soit autrement? Betela biso non. Ezalaki nde nini okutana na Ah, donc na comprendre te. Donc ezali marque ya miracle ya Nzambe, marque ya miracle ya Nzambe. Donc navandaka appareil nga, non, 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 navandaka na appareil boye, faut na chercher Aigle, faut na chercher Aigle, parce que nga aza professeur ya danse, nga aza professeur ya danse ya ballet ya Maurice Béjart et professeur ya audition musicale na kati ya mouvement wana, bayima tu mosusu wana. Donc baurti, donc il faut nga nakutana Aigle. Pourquoi? Parce que déjà, déjà, avant l'homme de Grimaldi, avant l'homme de Grimaldi, donc déjà, déjà, na za na kati na mouvement moto azanga ezalaka ngai. Premier spectacle na F Victime, moto azanga? Moto azangaka ngai. Donc na ntango mouvement ebandaki awa, premier concert afrebe na terrain Allemagne, oyebi ke soki ozala image nango, botala orebe ke intéressant. Voilà ce que c'est. C'est ça. Donc tobetano masolo, olongwaki yo moko na ndako, oke inde inde pa Aigle to Aigle nde atindi ye bato baya kozwa o? Mais likambo na bango déjà depuis longtemps, nazo répéter toujours, hein? Aigle, c'est un grand président, c'est un grand... Imaginez-vous, imaginez-vous que Aigle, niveau na ye wana, hein? Moto ya liboso, moto ya liboso oyo atambusa un président français en fonction na bakolo banda kuna ti awa ozotuna kata place Macron awa, ozo comprendre, hein? C'est Fally DiCaprio, la merveille. Mobutu Sese Kungoni baza banga première personne oyo apeta, azobeta bana na Macron ko oma, azobeta ba, apesi Macron place, masi azongiseli ye embrouillement, ozo comprendre yango te. Et alors ntango oyo nazoba toujours na bango, toujours ntango bacoupe d'Afrique ebetama, bana ezalaki mibale, moko ebetama bakote yango kuna, Coupe d'Afrique ebetama bakote kuna, na mosu ebetamaki awa. Oyebi yango, oyebi bakote yango ebetamaki oyo liboso kuna, bakote kuna, oyebi yango. Ntango babengaki, babaki, donc tous les membres sportifs, tous les académiciens bavandi que quelle émission que nous allons prendre pour commencer l'ouverture lokola Shakira asala na Afrique du Sud, parce que Shakira moto afungolaka nini, Coupe d'Afrique kuna, mais oyo awa na afungola yango. Et alors oyo mosuku na afungola yango. Et alors donc omoni déjà que donc mpona kende kofungola Coupe d'Afrique. Comment omonanaki na Fally Ipupa Dicap la Merveille, rencontre na bino mibale? Oui, nakomi kuna, po omonike kala nayekinkesa manga chez Mobutu Seseko, tobeta kuna, tala fa na nini, namoni donc porte efungwami, porte efungwami, garde corps mbala moko zwi poso kosakana te. Wana chez Mobutu? Chez Mobutu. Ben ta bagarde bavandi mbala moko, namoni Mobutu abimi na porte, ntango abimi na porte, donc tout le monde bali, donc ntango Fally abimaki, ya ye filme bango, filme bango we. Azwa bango nsima, azwa bango, ok. Ntango Fally abimaki, namoni même sentiment. Donc sentiment oyo omonaka ntango okutana na Mobutu, yango mpe oyoki ntango okutana na Fally? Pa porte funa, la merveille Fally pa DiCaprio, la merveille abimi, donc tala bote, tala azwaka nde boye, akoma nde boye, ozokopana yango. Donc c'est ça quoi. Donc Fally ye moko moto ayambaki yo vraiment, abimi, ayambi yo moko? Quel avantage, quel honneur, personnellement, personnellement par Fally DiCaprio ye moko. C'est personnel, avec tous les membres ya bureau bavanda se, donc bacomprendre te. Non, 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 ye moko. Donc mais ça, c'est grave, ça, c'est vraiment du respect. Comment est-ce qu'un homme peut être avec beaucoup de respect comme ça? Alors j'étais très content. Sikoyo totonga na mwa moke, tosabola mwa moke. Contrebasse, bosololaki nini mosusu okoki obomba? Mais vérité, contrebasse, yo na mwana na yo, na leki na yo, bosololaki nini? Nga tosala eloko moko te. Ngai nakende kosenga nde, nakende kosenga faveur moko boye. Osala nini? Nakende kosenga nde faveur. Visa? Nakende kosenga nde faveur. Kasi faveur ya visa? Faveur, donc nayebi te, nasenga ngai bika, donc asunga kaka en tant que président kwa akoma milliardaire, asunga kaka na mouvement. Fally akoma milliardaire? Aso azo bango, c'est vrai, parce que faut mona, excuse nga, mais c'est vrai, non, hein? Ozo comprendre non, hein? Parce que mona moto aza ba lelo aza na Brazzaville, lobi aza na, lobi aza na poto, donc afandaka awa 2 jours eleki, eza ebele, afanda, faut avoir des moyens. Contrebasse, osenga ye faveur et en retour, na nsima nango maloba nini Aigle ayebisaki yo ntango faveur wana oyo tobombi, oyo ayaki kosenga? Oh, namoni na mbala moko bi pa basala passeport. Zelala, zelala, zelala. Vraiment. Zelala, lobala ya solo, zelala. Tala, champion du monde. Champion du monde. C'est celui qui dirige le monde, même en Australie, même en pôle Nord, il dit. Champion du monde. Champion du monde, il dit. Incontestable. C'est la famille Babi, non? Bon, ah, bah, le passeport. Oh, deuxième, donc c'est déjà très bien, c'est une faveur, faveur accordée. Il y a un ce que c'est une faveur, on dirait que, d'après hier, on dirait que c'est accordé. Donc, contrebasse, na minute oyo, Aigle Fally Ipupa tindi, apesi ordre basalelo passeport? Comment pas? Comment pas? Champion du monde, membre de la délégation Mosantongo, descendant direct de l'Abraham, batindi basala passeport. Passeport, ça veut dire contrebasse kala te. Aomata pepo. C'est-à-dire que nga na mata, soko eza komata pepo, soki oza mata pepo wana, nga nayebi te, parce que moi je m'arrête là-bas. Te, pe ezalaka bongo, esa apesi ordre passeport, eyebaki okei. C'est ça. Donc ça, voilà, yo tolobi, je suis te, ngai te, eza kaka bongo na awa na Congo. So Aigle alobi pesa passeport, obe osalelo passeport, sepela déjà, kaba bilamba zo nyonso. Ça c'est okende. Là je serais très content alors si c'est comme ça. Te, mais sepelaka déjà. Sepela, c'est omonaka. Donc yango omoni ke tous les jours, tous les jours, parce que lelo na changer forme, non, nakochange forme te, nafandi mwa moke parce que eresala yango tous les jours, tous les jours. Donc banini bakangaka likaku te, osala feti so nano okangi ye te, ocomprendre? Parce que okobima na yo kuna, parce que balobi ntango obimi, bato tu bakangi yo, faut kabela bango kaka lar, bato bango déranger contre ba, faut kaba kaka balar banini. Enveloppe. Mais eza kaka ndenge wana ti bamasa bazalaka, banini bazalaka, membre ya mouvement bazali, ocomprendre? Mais tant donné que donc nayebi, donc bambolo ekotaka na palais, ali ekotaka na palais, bachambre mpe ekota na palais, talaka esali kaka bien quoi. Donc okoti provision ya makasi. Mais comment, mais comment pas, pourquoi pas? Déjà lo avant-garde, avant-gardiste, c'est ça le problème. Mais tokota sikoyo na masolo eza sérieux. Contre base, lelo oyo leki na yo, mwana na yo ya Bandal, komona niveau oyo yo mpo oza moto ya bamusique, ovivre na baKing Kester, kotala niveau oyo mwana na yo, leki na yo azomema musique ya Congo, charge wana oyo lelo baKing Kester bamemaki, lelo eza na maboko ya mwana no, leki na yo ya quartier, ya commune, esala yo ndenge nini? Osala plaisir akosakana te, plaisir akosaka te. Mais sikoyo nga soki ekamisaka te, mpasi nayeba eke kosuka ndenge wana. Donc oyeba eke? Nga aza philosophe, psychologue, philosophe et psychologue. Nayeba bi oyo akosuka na écartement. Donc ntango mosuku ota alire akende. Alire akende yango, parce que biso biso professionnel, nous, moi je suis professeur de danse, professeur de mannequin, professeur de musique. C'est-à-dire je peux te voir à ton âge, quand ozanga oyo aza mystique, pour naza chercheur, naza philosophe, musicologue, nayebi avant l'homme de Gribali, nayebi aza mission nde akomi lelo. Esanga plaisir na be, mais ekamusanga te mpo nayebaki déjà. Ekamusaka te parce que oyebaki déjà oyo Aigle akozala déjà. Alors yo omoni parcours ya Aigle, tobeta nanu lelo kobanda na Quartier Latin ti lelo, so tokoki koloba mpo na yo, parcours ya Aigle eleki ndenge nini ti lelo place oyo akomi roi, artiste international? Mpo alongwa na déjà, alongwa déjà artiste congolais, akoma artiste international. Mais voilà, déjà eza kotuna, eza te moya kotuna, eza te. À partir oyo alongwa ti lelo, mais eza carton sur carton, 120 sur 120. Yo moko ozomona déjà ke yo même, même nga nayebi yo te en tant que journaliste, ozomona ke donc domination totale de toute l'étendue de la République démocratique du Congo. Yo moko ozomona yango que domination totale avec impact, avec imposition, sans laisser l'état d'une autre personne de bouger même un tout petit peu. Ozo comprendre yango te? Alors esanga plaisir akosakana te, je suis très content. Koloba lelo yo vivra na musique ya King Kester oyo azalaki king, le roi, lelo mpe Fally Ipupa, kotala na niveau musical, mpo na yo soki oyoki, parce que bato ebele badutaka, bato ebele baloba na baKinshasa oyo Fally aza grand chanteur te, musique abetaka ya mba contrebasse. Yo ntango oyokaka lelo musique ya Fally, baalbum neti baFormule 7, baDroit Chemin, mpo na yo lelo toko comparer Fally na banani na bamusique ya Congo? En attendant, je t'assure que comparaison, c'était parce que d'abord là, vous êtes en présence d'une originalité. Vous êtes en présence d'une comparaison parce que vous êtes en présence d'une originalité. Une originalité, quelqu'un qui chante avec beaucoup d'harmonie et beaucoup de charme. Et à son propre terme, à son propre Donc, rythme. Fally Ipupa, chanteur de charme. Chanteur de charme, tout au charme, avec toutes les harmonies et harmoniquement pentatonique. Vous comprenez, hein? Chante avec son style, avec sa voix, il n'a copié personne. Vous comprenez, hein? Il a avec sa propre voix, avec sa manière de charmer le public, et il charme très bien. Vous comprenez? C'est charmant, donc, le charmeur. Côté ya pirema rumba, parce que na Congo nga na obetelaka makambo bayebisaka biso, baroi ya rumba azali, balobaka kutu Fally abetaka rumba te, etu etu. Est ce que vraiment Fally oyo aobetela biso eza sedi rumba, véritable rumba? Mais comment voulez-vous poser une question dans un monde qui n'est pas statique mais qui est dynamique? Ozo comprendre, hein? Akobeta rumba, asangisi na biloko mosusu, asangisi na biloko mosusu, parce que nous sommes dans un monde dynamique et le monde n'est pas statique. Merci. Quelqu'un va rester là toujours en train de jouer de rumba, de ça? Non, nous sommes dans un monde dynamique. Ça, c'est ce qu'il faut savoir. Et c'est ce qu'il fait justement. Mobutu Sese Seko Ngbendu Wa Za Banga. Il fallait, il pouvait la merveille. Vous comprenez, hein? Donc, il a compris que tout ça est un monde beaucoup dynamique et non statique pour rester seulement avec des éternels rumba. Il mélange. Il mélange. Contrebasse, oyebi eloko moko ekamwisi ngai, totya boye mpo micro na yo vraiment pardon. Monana, toyebi ke ceinture ya champion du monde. Ouais, champion du monde. Obimisi eloko moko awa, eza trop, trop même trop important, parce que bato lelo bakocomprendre te. Oréfléchir koleka bamusicien ebele, koleka bajeune ebele. Olobi bien, monde lelo eza dynamique, Fally akoki koéterniser kaka na rumba te. Donc mais bato ebele bakocomprendre yango te. Mais comment pas? Bakoma koyesa biso Fally akomanda kobeta musique ya mindele oyo tobengaka ba UPA, abunga rumba, azalaka mpenza na rumba te. Mais ce que soki contrebasse lelo, lelo komi déjà koko, mais ozo comprendre musique ya kilelo, okoyebisa na baoyo nini lelo bakoma oloba Fally abetaka nde su rumba, ta koma abetaka ya ki UPA, okopesa bango message nini? Mais ngai nayebisa bato yango, napesa bango message nini? Bino momoni, soki omoni ndenge ezalaki guerre ya kala, ndenge ezalaki guerre ya kala, ezalaki oza minduki pu pu, bino na bino bozobunda, ozoya papapa, oboki bobongo kuna. Mais sikoyo monde tellement eza développé, comme moto afai na ye awa, afinika butu awa, pa kuna Russie, bombardement ekoti avec les drones sikoyo. Donc monde eza kochange, ya kosakana te. Ozo comprendre? Il faut savoir que mosusu mpe eza secret professionnel, nakomisango nyonso te, mais il faut seulement savoir, en résumé, en grosso modo, Fally évolue dans ce monde dynamique et non statique. Voilà. Contrebasse, oyebi album Formule 7? Ouais. Oyokaki album Formule 7? Oza mpenza ntan oyoka yango? Pourquoi pas? Yo loba, eza ndenge nini? Lelo Formule 7 eza rumba ya liboso. Est ce que ozoconfirme ke eza rumba ya liboso oyo ezwi disque d'or certifié na Congo, na bamusicien nyonso? Quel musicien? Formule 7. Quel musicien qui te dit? Tu parles? Non, je parle de Fally Ipupa, album Formule 7. Est-ce que ozo reconnaître que banda rumba na biso banda non te tozwa disque d'or certifié album Mais rumba? Certainement. Ah, oconfirme yango? Certainement confirmé avec violence, avec force, avec force. Pourquoi? Parce que naloba déjà, nalobaki yango déjà kuna, parce que soki yo moko ovandi awa, yo moko ovandi awa pendant toutes ces années, parce que Fally doit faire 32 ans maintenant, c'est quelques années, il n'est pas encore arrivé à 32 ans, mais soki partout nyonso tout oke, partout motema nanga azokaki bapota na banzela nyonso yolekaki, mais depuis namona nanga male nalelaka. So naki chanteur, mais nalina pleurnicher, mais mpo nga aza danser, moi nayemba mpeza eza te. Donc ozo comprendre? Wana oyebi nzembo oyembi? Nini? Marlène. Marlène, nayebi yango te. Donc soki oyebi mpe Marlène te, ça Nayebi yango te. Mais bandela biso na Yves, Stevie, rozumela biso na spécial Marlène te, ça contrebasse. Nayebi biso bien. Bandela biso vocal wana. Problème na obebisa nzembo. Te, obebisa nini? Ozoyemba yango na kicontrebasse. Ofale misa nzembo na bafare moko rare, bafare moko pentatonique. Mais bandela biso Marlène. Nayemba yango, nzembo ezalaka mabe. Bapublic baza na besoin, bawarrior baza na besoin bayoka contrebasse azobetela biso Marlène te. Motema nanga ezokaki bapota na banzela nyonso nalekaki, mais depuis namona nanga male nalelaka lisusu te. Motema nanga ezokaki bapota na banzela nyonso nalekaki, mais depuis namona nanga male nalelaka lisusu te. Voilà, contrebasse, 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 spécial contrebasse, Marlène te ça. Noluka baproblème, nga chanteur te, nga aza danse, noluka baproblème. Toyebi ka danser, mais oyebi koyembi yango bien. Oh là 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 là, ça c'est quoi? C'est ça, c'est très bien, c'est toujours fallu. Parce que banzembo ya bongo, ntango oyokaka leki ya yo, batube, banzembo oyo lelo yo okanga yango mpo na tembe koyemba ya Fally te, mpo balobaka aza Leki na yo nini, quartier moko Bandal, barumba su ya nani oyo mpenza ozwa temps ya kokanga mikolo kaka nde okomi mokolo, barumba nini ozokanga? Excuse nga, excuse nga, ngaza, excuse nga, aza motu moto ya baidéologie Mobutu, baidéologie ya Kester. Donc soko, donc soko otuni général Mobutu, général ye epe bagarde corps oyo bangwandi baka noir wana, bangwandi oyo, bangwandi baka noir wana. So so yo oza général, otuni bango ke est ce que oyebi nani? Abi ayebi ete ayebi kaka Mobutu. Donc idéologie ndenge eza wana, atosani ndenge nini sisinga mpona mwana répondre na question eza te. Kenda yemba nzembo moko boye ya motu, eza impossible. Bamusicien baza ebele na Congo. Obetanaki yokaka ste na po tomoni. Est ce que oyebaka musicien moko na nkombo ya Hervé Gola Ferre? Pardon, mais oui, oui. C'est là kasi te nabi, est ce que ngabi nkombo ya Hervé? Justement, je suis contrebasse, membre de la délégation Mazantomo, officier même Mazantomo Delegation. Je te propose, je ne vais pas dire des choses ici, je suis venu ici pour expliquer comment Fally va faire les choses. C'est très important pour moi. Kasi te otuna nkombo ya bamusicien congolais, à part Fally, oyebi nani bamusicien congolais? Les musiciens congolais, ils sont là, ils sont là, ils peuvent se faire ce qu'ils veulent faire, ils peuvent dire ce qu'ils peuvent dire. Moi, je n'ai pas plus cela. Comment voulez-vous que yo mutu oyokoli gynécologie, bayebi soki non, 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 que nosala na pathologie? Tu fais exemple ya mystique, parce que moi je suis gynécologue par exemple. Le docteur, il reste gynécologue, c'est ça le problème. Parce que maintenant Congo, à part Fally, yo yebi so artiste? Tous les musiciens nayebi bango, tous les musiciens nayebi bango, mais je suis pas venu ici pour eux, c'est ça le problème. Tous les musiciens nayebi bango, nayebi bango te ndenge nayebi bamusiciens, je les connais, mais je vais venir faire quoi? Mais sikoyo, après Fally, na musique ya Congo tokotya nani na génération na bango? Okotya nini? Okotya, bayebi soki likambo wana Nzambe moto apesa yango. Okotya nani? Okotya te. Awa napesa bino exemple, nayebisi bino ke ntango ezalaki ntango bawera, bawera abeta concert moko na Fikini. Na JB. Na JB, ebanda avant, ebanda na 10 heures ti lobi na 14 heures, ti bapolisi babebi bebula masasi, bapanza. Ozo comprendre? Eza temps na biso. Dieu, quand il donne le temps à une personne, inutile koluka susu oko te, parce que c'est Dieu qui a déjà donné. Quand Dieu donne, on ne discute pas les ordres de Dieu, non, on ne discute pas. Il n'y a rien à discuter. Non, non, il a tant fallu, il faut confirmer. Si vous ne confirmez pas, oh non, nake kuna nayemba na likolo likolo afali na sa boye, o perdre temps na yo. Oh, parce que mongongo pamba, alors que c'est Dieu qui a déjà donné. Vous comprenez, hein? Oh, parce que mongongo pamba pour un net Fally, non. Charme wana, le charmeur et harmonie de Fally Ipupa, le charmeur. Est-ce que na kati ya Fally oretrouvaka mpe biloko mosusu ya King Kester na kati? Oui, parce que na biloko ya King Kester te, mais tendance, charisme na ye, nakoloba na kati ya œuvre ya musicale te, mais na charisme na ye, na charisme na ye, position na ye, namona neti erapelanga King, parce que asala 180 jours de deuil ntango King akufaka. 180 jours. Olela fort. Elaka le King ti après 180 jours nde nabima libanda. Ozo comprendre? Donc c'est comme ça, eza liboso. Donc namonaka charisme na ye incommensurable, c'est ça le problème. Contrebasse, tobeta siko masolo na yo. Contrebasse, contrebasse, tokomi okoma na biso na suka. Contrebasse abandi miziki na année nini? Oh, moi je suis diplômé en musique. Je suis diplômé en musique dans les ballets de Maurice Béjart à Dakar. Je suis professeur d'audition musicale au Conservatoire des arts nègres du Sénégal. Donc inutile olukaka wana grand prêtre, wana vieux. Donc oza professeur ya musique? Professeur de musique, non, mais vous êtes en présence d'un professeur de musique, professeur de danse au ballet de Maurice Béjart. Hein, vous comprenez? Ouais, non, oza professeur d'audition musicale, hein? Naoki otangi kokongo na Dakar. Ah, donc Dakar na Sénégal. Ah ouais, na Sénégal. Otanga na Sénégal. Alors toza suna professeur d'audition musicale au Conservatoire des arts libres du Sénégal. Na baza ça. Et après oyaki kointégrer na ina awa. Na ina. Oyaki conservatoire wa biso. Na conservatoire. Nasali batravaux na conservatoire ya biso. Et d'ailleurs, place kutu nayaki na kati ya conservatoire, naobeta contrebasse, namoni le King abimelanga na conservatoire. Donc moi, je vais de l'école direct, de l'école de musique chez Kester directement et chez Fally Ipupa directement, pour que nga moto, je suis habitué de rester toujours dans la cour des rois. Moi, je reste dans la cour des rois. Si tu n'es pas roi, tu ne me verras pas. Donc contrebasse wana, na kati ya ina, oyekolaki base? Oui, d'où vient comme na contrebasse, parce que Kester amonanga nazobeta contrebasse avec archer, nabeta contrebasse esomo monene molai. Professeur na mondele, monsieur Marshal, professeur. Bamindele oyo bayekala wana baza su te, oyebi yango, oyebi baza su te, parce que Mobutu azalaki na fier ebele, abengisa sikoyo, abiki: "Ah, nalingi bamusiciens congolais bazalaka makasi mpo babetelaka baanimation ya bien." Contrebasse, ntango okotaki na kati ya Victoria, album ya liboso oyo opesaki badanse ezalaki album nini? Ezalaki na Paris. So otali spectacle na Palais du Peuple, ocomprendre, première chorégraphie nango osala yango wana na bazizi. Na Palais du Peuple. Na Palais du Peuple. Oyo concert oyo epermettaki biso to recontre-attaquer lisusu bawenge ntango bazalaki makasi. Ozo comprendre yango, na Palais du Peuple, nga nalobi ngai: "Bon, abi, mais sikoyo biso nde toza na sans ete awa, comme concurrence ye kote oyo, attaque kote oyo, tokosala ndenge ngai? Mon président, on va sortir avec un groupe de 85 personnes, on fait les chorégraphies." Nde nasala première chorégraphie, nasala bato ebele mbala moko. Donc yo obinana plus de 85 personnes? Ne combat pas, yo kende boye, yo kota boye, osala boye, osala boye, osala boye. D'ailleurs, pour commencer, fallait koma mokanda moko boye, nasengaki Léopard échanger danse, bapesa bango danse alengalenga, nasala chorégraphie na stade Martyrs nde basala bajeux olympique. Babulu eza ti lelo, ozo comprendre. Mais malembe malembe, nakotala soko ndenge mpe soko ndenge. Album nini phare oyo ya King Kester, oyo mpenza badanse na oyo ebinama? Tomona bakili banzenza, baalbum ebele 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 ebele. Album nini oyo ya King oyo yo mpenza contrebasse omoni yawa awa badanse na nga awa, badanse na nga awa, badanse na nga? Mais ozo comprendre d'abord que soki otali na Désir, soki otali na Désir, otali na nzembo nanga mosusu wana oyo nabosa nzembo wana, eza plus que 4 wana. Mais Désir, okomona pamba, lobi okolulanga bota ya mwasi se ya mwasi, bota ya mwasi ya makambo, okokoma na zuwa ngai mpe na. Donc ozo comprendre, donc talaka makambo ndenge ezali. Mais Désir ezalaka danse te, yaka bascanten na bascanten. Mais bascanten yango, moto akosala nani? Ngai te, faut ozala préparé. Nga moto akosala yango. Même tala bana France, beaucoup de bonnes choses ont été dites sur lui et sa musique, car tout ce qui chante, chanteur par excellence, tout ce qui joue du synthétiseur, clavieriste virtuose, s'écrit, écrit encore très fort que c'est en imitant sa voix et sa musique qu'ils ont réussi. Des bassons, des hautbois, des trompettes, des saxophones, des cornemuses, des musettes résonnantes, des violons, des violoncelles, des harpes harmoniques et diatoniques, c'est joué à son réveil. C'était lui le roi sur le king. King Kester Emeneya. Ndobeta biloko wana. Soki Désir, mutu alobaka wana. Contrebasse. Après album wana, King Kester ntango Yo tunaka bandanse sans savoir que c'est moi le créateur de Kimanzenza avec le Baba. Ah, mais oui, bayebisa biso Kibanzenza ya mutu mosusu. Bayebisa biso Kibanzenza ya mutu mosusu. Vous déformez l'information, a été vraiment déformée. Baba aza na kati ya répétition, nga azalaki maître chorégraphe à cette époque. Donc Kibanzenza na ya boye? Ye sikoyo azalaki sourd, ye azoyoka te, asalaka. Mais moto oyo nde nini? Ye ayokaka te, amonaka te, mais tiaka liboko ya boye, yango aza liboko na ye wana na balola yango nde ekoma comprendre. Donc c'est bon. Ah, en tout cas, merci contrebasse. Ouais. Tokomokoma na biso na suka. Lelo contrebasse, tomoni ozwi makambo, ozongi à travers Aigle. Soki oza na message oyo okoki koloba, parce que lelo toza na Bitumba moko na musique na biso, toloba seul contre tous. Fally Ipupa aza vraiment beaucoup combattu, aza plus na baennemi ebele. Yo oloba nini? Imaginez-vous nanu, enfin, imaginez-vous nanu, po histoire ekomangamaka na barevue, na bapresse, population esali te bosana. Mais faut rappeler histoire ya Congo, faut ezala écrit nde biso tokoma yango. Ozo comprendre yango, hein? Imaginez-vous que donc musique ya Congo nyonso ezaki ya kolala na nini, na poto musique ezobeta te, na poto musique ezobeta te. Première personne oyo aluta mpo akende kofungola musique, babila, babima, batumba bavoiture, bapolicier baya, acombattant na bacombattant, ezalaki nani? Fally. Ozo comprendre, ozo comprendre grandeur yango ndenge ezali. Alors nakopréféré nabetaka mapa moko alengalenga. Obeta, totikela mpe na temps, obeta bapa. Bapa te, pa alengalenga. Soki ozomona lelo aza plus na binemi oyo aleki, alobi boye, oyo na baningani mosusu abetela bango musique, yo teke papa mokolo na musique, oloba nini? Mais oyebi ke esona biso, combien de personnes balobaka mpona président, combien de personnes balobaka mpona bastar? Star aza ndenge wana, bato bakolobela ye boye, bakolobela ye boye, mais yo moko oyebaka ke la vérité, c'est ça. Mais est ce que bakester mpe bayinaki bongo nde lelo ya Fally ekomi mwa ya koleka trop? Ya koleka trop. Omona ya Fally vraiment, bato nyonso tu, moto ekomi kaka mpo oyebana, faut chrétien Fally. Ah, mais olobi yango bien, olobi yango bien. Là, je suis très content de toi, parce que mutu so alingi oyebana, abino nga faut nayebana bien, faut nabeta Roman Reigns, faut nabunda Roman azoto makasi te. So omoni nga na podium, Roman Reigns, tovandi kaka boye, nga nakomi makasi yango moni neti mpo nga nayebana, faut natanga ngo bafali mpo nasali nayebana. Oyebi yango bien et c'est ce qui se passe. Donc tomona na biso yango normal. Normal, oui. Tomona na biso yango normal. Parce que mais vérité eza kaka ke le champion, c'est le champion, c'est le meilleur, eza ta na ye, ça reste comme ça. Est ce que lelo contrebase Fally mpo bana baconcert ya monene, concert historique oyo nanu na musique na biso esalema te, double Stade de Martyr, Fally mpo babeta yango na baformat ya ba 130 000 personnes, donc abeta yango na baformat moko ya likolo, et puis ezalaka ya mbongo ya chicon, ekotisa mpenza la komona. Sikoyo azolandisa yango le 10 na le 11 août, alandisi mpenza Stade de Martyr wana, baking babeta bato ebele. Eloko nini okoloba mpona yo? Ce sera une réussite complète, parce que ce sera une réussite complète, parce que déjà c'est lui qui tient la tête du mouvement au Congo, c'est lui qui a le bateau, c'est lui qui conduit le bateau aujourd'hui. Quand c'est lui qui conduit le bateau, il peut faire ça même cinq fois. Akosala cinq fois, il n'y aura pas de problème, il n'y aura pas de problème. Donc bawarrior babanga te, bazala calme. Mais warrior, stade wana, toujours, toujours un temps. Mais parce que celui qui fait la horde, celui qui fait les mouvements, celui qui fait le succès aujourd'hui, c'est eza ntango afali et ntango eza ntango na ye. Il peut jouer même 20 fois stade, akobeta ata 20 fois, tozala. Du côté spectacle, du côté danse, est ce que mpena nomona Fally na batrempe ya ndenge oza un bon danse? Fally vraiment, c'est un bon danseur, un bon artiste ya spectacle na scène, un bon chorégraphe? Mais pourquoi pas? Pourquoi pas? Parce qu'il faut danser pour charmer ceux qui te regardent. Il a réussi à charmer combien de personnes? Il a réussi à charmer combien de personnes? Il danse avec charme. Il danse avec beaucoup de charme et avec beaucoup de précision. Moi, j'apprécie. J'aime. Donc Fally pour côté spectacle, côté danse? C'est kitoko. Kitoko. Parce que là, il faut venir danser comme n'importe qui là-bas avec beaucoup de beauté. Mais lui là, il est charmant dans la danse. Il charme, il sait charmer la population. Il charme les femmes, il charme les hommes. Oh, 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 non, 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 que, il fait crier les hommes, il fait chanter les femmes, il fait parfois souffrir. Tout le long, il fallait pas dire. Contrebasse, succès à dégâts. Est-ce que vous gérez succès au Aigle à PCO, makambo au Aigle abwakeli, okogérer yango? Mais nga aza professionnel, hein? Nga aza descendu ya King Kester Emeneya, nayebi tout bien, na toujours à la pointe. Naza toujours à la pointe, naza capable de tout et de rien. Pourquoi? Parce que je suis Contrebasse, merci, totiki yo, mais tokoluka osalela biso mwa quelques spectacles kaka awa ya badanse na ya bageste. Totikeli yo donc espace. Spectacle eza te, spectacle vraiment, excuse, eza parce que baspectacle nyonso tout eza garde mpona nini? Bageste, bageste mosala ntango oya. Nyonso wana eza garde mpona baconcert. Nazaka na danse moko kaka, lengalenga. Yango tobi totika yo osala yango. Lenga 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 lenga, lengisa bango, lenga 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 lenga. Lengisa bango lenga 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 voilà danse na yango na yango na misu toujours toujours Ted Tendai le sultan de Brunei Ted Tendai le sultan de Brunei et cette année yango Maître Fataki toujours toujours alors surtout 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 Miles Emenea mwana mibali mwana Emenea mokili yeba ke donc nazotala kaka yo oh la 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 Gabriel Katako keba toloba mingi te mingi te Maître Fataki tokatika wana. De Banza, London.